Bonjour, bonjour, bonjour. État de droit oyo to komi ko lobela na Congo. État de droit oyo to komi ko lobela, c'est comme si e komi état de droit ya batu moko. Eza état de droit ya côté moko, mais eza état de droit ya côté mususu te. Na ye kaka na idée oyo pour na faire comprendre bino makambo nini eza koleka na réseaux sociaux pe na pays na biso ya Congo. Merci nanon na bino ba oyo boza kozwa ta ya ko partager ba vidéo na ngai na monique ezo kende ebele ba na ba chaîne ebele na za ko mona ngo ba partage wana merci à trop en tout cas ça fait une visibilité et na za ko lobela bino ba te ebele pe ba mona kanga bo continuer dans le bon sens na sens wana en tout cas merci beaucoup na bino ba to bosali acte wana pe bino ba to boza ko aimer ba vidéo na ngai en tout cas na za ko mona ba like ezo mata na zo koma pena na ba desa na za mutu ya sika na yo kaka na nga sonité koloba vérité bo continuer na sans wana bo salisa nga ko kolisa chaîne oyo parce que za chaîne oyo za kolobela ba fenyo so bino moko boyebi to kolisa chaîne oyo longo po esala ba bien na futur et puis bino batu ya sika bo ti ko s'abonner na chaîne oyo na ko pesa na bino ba merci à trop en tout cas bienvenue na chaîne chronique du net bo za la ka jamais desi nengi bozo sepela na nga deja bo continuer toujours ko sepela parce que ba vérité na ngai eza ko blesser ebele eza ko blesser batu ebele mais il faut ezala toujours wana pona ba oyo balingi vérité naza na posa ko putala ma millions de fois te pona kota na bêtise ya bana mike ba délire ya pamba pamba mie vona na tala mana de 10 personnes oyo bakoyoka nga bien ke nakota na buzoba na bebisa kombo. En tout cas merci à trop bino oboza pe na doute bo s'abonner massivement. En tout cas ça va, ça fait en tout cas plaisir à komona ke tokolisa communauté na biso oyo a famille quoi. Pièce contre pièce on a zo lobela eza vision na za kotala makambo na za kotala de loin on dirait makambo ko ko ya ko sale maboye ce qui n'est pas bon nga na za mutu na za la kaneti prophète na sala ngo na za neti Roger Bakate o ya kosaka akosaka sala ka ba parole ya intimidation pona ko bangisa batu menga so na zo ko lobalika mu mingi mingi salema esalemaka na solo na loba deja ki fallait za kotonga carrière na ye na ba masonje bele. Ce total makambo za ko leka lelo c'est du pire mensonge. Nakota nanu na makambo no za ko loba ya ya pièce contre pièce eza na baka oyo nana buduga oyo kipumbula mwana mwasi alobaki mboka eza mboka ya pays de droit pe ya chiseke deza pays ya droit sika baza ko bosa na pe pays ya liberté d'expression boza ko loba pays ya droit boza ko bosa na keza pe pays ya liberté d'expression liberté ya choix soki mutu alo afingi chisekedi combien de batu bakota prison pona kofinga chisekedi mais pona soki mutu alobeli mabe ya fali fo akene na akota na nini na prison mutu soki afingi na nake chap ake prison soki mutu afingi ni kimenga aza libre umoni bozo mona tekeza anini eza makambo zo simbati soki mutu afingi nga na okota bolo kote. Se mutu afingi fere gola, aukene prizote. Se mutu afingi kofiolo mide, aukene prizote. Me se mutu afingi fali, aukota prizo. Bozo mwana teke ezo marchete. Lelo mwana mwa siyo yo soki magali, jemeskize soki eza na lobi kombo ya o eza angote. Na bosa ni kombo, mefweza la magali kelke shoz. Ba waro balingi ba beta e, ba bazo lande balingi ba bomaye. Na nivo ya kini. Eloko naza komituna, eske bino bozana kontrole ya batu nyoso o bazana Kongo wana, o baza kolobela fali, na bo baza koloba mabea fali. Soki bo bandiko sala atake, bo beta, po fali alobaka, le waru al atake. Soki lelo, ba waru bakomi ko sala atake, ba atake Saratola. Ba atake soki magali Kongolo. E bongo soki lelo pe, batu misusu balobi, oke, po bino bobandi ko atake, biso pe to atake. Lelo to moni demere pe bazuye, babetiye. To moni pe nanyoyo, nana kipumbulu, boduga bazuye pe babetiye. Boko suka wapi, sika bino, antre bino boko miko sala na boye.
Bozon sepela na makambo ya fa, ya, ya nani ya Sarato la bozon sepela nango bo sepela na makambo ya ya soki ya Magali mukoleko comme la yo de mer officiel mukoleko comme turu na yo okoloba droit okoloba nini pays a droit hein et vous allez payer a droit question na pesi yo na tuni yo pona Sarato les a payer a droit Magali pays a droit ereko comme la yo et comme peut pays à droit est la éthique la kaka na combo ya pays à droit ere ko comme la nana buduga est ko banga te ndima ke zala pe pays de droit parce que bino boza ko komi ko définir ba droit na ba liberté wana selo bino pe o eza ko simba kaka na position na bino bota la ka pe position ba tumisusu soki bomoni ke côté na bino nde eko zala positive. Mais batu oyo pe bako se révolter à un moment donné bako revendiquer droit na bango. Alors nata wana esu abino te bozo ango pe na esprit ya bien parce que bino batu bo memi ba désordre oyo na ba réseaux sociaux bino ba soit disant que bo pesa ka pena nini ba bo pesa ka ba leçon morale na ba orchestre bele bino entourage na bino eza bien makasi. Entourage na bino ezalaka na mabete boza pena ba saint boza ba parfait mais lelo makambo za koleka na nani na f victime boza komona te ke ezola kisake boza ki batu ya lukuta edi badjata komi on dirait ye mukolo orchestre ya f victime akomi kobundisa batu nyoso na nani na orchestre tolobaki nini makambo nyoso bozala iko sala un jour eko bo, eko comme la paix bino lelo to komi komona makambo ezo comme la fali ce n'est pas parce que azama be c'est parce que makambo nyoso asala ki na vina ye pona ba musicien misusu e komi kozongela e komi kokomela e moko soki lelo to moni mwana na komi koloba komi koyoka na mode de tête akomi koyoka mala la tête ba makambo ezay beleza kolekela bango komona nani batu penda batu ya fali ba batu basadi baza ko défendre fali ba finga mwasi mwasi na kala mama ya bana na ye bana wana baza ko sentir ndengeni ba ko se sentir ndengeni na réseaux sociaux bango baza na ba réseaux sociaux na bibino bolinga ka ba logique ya boyete so na lobanda ko finga ko finga ko finga ah sali bien menga na finga ka te na zona logique ba logique ya ngoyo sika bino bolinga ka logique ete bolinga ka batu o baza net ba kamikaze eye ezui menga na za mutu nazo ya na ba logique soki lelo bana oyo baza banini lelo bana oyo baza koyoka makamu nyoso oyo falia lobaki na plateau batu baza kofinga mama na bango ba bipolaire bana wana baza koyoka ndenge nini ere makambo wana eza kotambola nana boduga soit disant proche ya fali aza kofinga mama ya bana ya fali bipolaire et puis eza ça se passe comme ça mutazolo ba makambuti soki Sarato landia lobaka nana ke chapaza bipolaire Sara okende prison mais pourquoi oza kotika biloko ya boye salema pandake ke bana na yo baza ko bangone baza ko zwa repercussion parce que na minute yo nikinda azana probleme lisusu te makambo nyoso zo leka na réseaux sociaux bana wana bazo yoka yango bazo landa yango eza ko tombende na bana eza tombe susu na nikite eza ko tombe na ba tinate eza ko tombe pe na falite eza ko kwela nde bana sika nana buduga oyo mwayele eza te soit disant akenda classe soit disant atanga soit disant za edike po na nga education za wana te avant de dire des choses kaka na kombo ya mama ya ba ya bana ya fali yeba ke bana wana bazana ba 18 19 baza deja likolo ya ba age ero fingi mama na bango bazo yoka baby ke ofinga ki mama na bango bipolaire a même ta bango baby ke mama wana aza bipolarité déjà eza infraction bana wana face à face na fali bazo kanisa nini eri yo baza komono pemene ya fali yo mwasi ya proche ya fali oza kufinga mama na bango bipolaire eza automatiquement fali mutaza kotinda bino parce que atikali jamais kwampeshe moraji wana aza kotika ngo kaka ekende kaka boy eko ya kaka boy donc responsable makambo nyoso eza fali mutu abimisaki makambo na réseaux sociaux eza yaya na ya mwana mwasi tina epupa lelo soki makambo nyoso oyo ezo pelisa sous moto c'est parce que bawaru bandiko lukisa
na force kobundisa bato oyo baza ko lobela fali ba quatre vérité ba il faut ba betama sika et comme na système nga naza komona ba contre-attaque ezolinga kobota makala mingi te kozana na bato ba koya ba kolobas non enough is enough to lingite biso pe to ko répondre sika ekosuka wapi soki ezana bato ba bandi kobeta pe ba demer boyoki pe nana buduka pe abetami biloko anenga bo beti magali tamu sezana ba oyo pe ba fumo ko ba koya abeti pe abeti demer sika bo makamwa ngwe kosuka wapi bino bawari bo mela maya pio bo yebake fali aza star bakolobela ye o doit parler de lui bolinga te bo bakolobela ye ça va ça ne va pas changer bo mata bo kita ça ne va pas changer awa ere bozako makamyo bozako sala ezako créer susu ba base misusu ba communication misusu bo monika kana likambo amuke na pona nini na pandemie ya boye batu babimia na mutu neti sara batu batelemile plus de 25 personnes ko telema na ambassade eza eloko munene bino bozomo na ngo muke meze eloko munene makasi soki ba kombata ya kalabazaik ba bandai ko sala march ne bandele za laki ba 5 ba 4 personnes et puis ko bota ba centaine lelo to moni ya nani yo sarato le ebisi 25 normalement ils appellent sarato la te zane baza ko défendre droit ya femme mais soki basali nini mususu pe o ezalaki vendredi bato azoki ne misala soki basali likambo bona ba weekend impact ezala pe mususu il faut ko bosa na likambo wana te soki basali likambo ngona ba weekend impact mususu pe ezala donc ngana lobika kana mukuse o azana maele ya ko comprendre a comprendre ngana za mutoyo na pesa ka ba analyse selon ndenge naza komona makambo za kotambola. Mena miniti yo biro ya fali eza na faye makasi. Yango zomo na ediba jata azoko kape ko jere su sityasote. Akomi ko bude batu, akomi ko bengana batu. Fali fwa zwa makamone na kontrol. Paske orkestre za ya ye, kariere ya miziki za ya ye. Soki lelo akwei ba ediba jata wana bako tika ye bako luka artiste mususu. Memutu oya ko tika la wana na fami na ye, na bana na ye eza fali epupa. Eza ba edite. Eza na banana wana te. Nana ko luka mizisye mususa kubanda ko lobela ye banana kipumbulu ya buduga wana. Ba kubanda ko lobela batu misusu. Soki lelo fali okwei, batu wana bako kima yo. Me, bana bako tika la nabango wana. Ba oyo bazako baza pemeni na yo, bazako kreye ba beze wana po balia. En nana o soki ya nani kipumbulu, nani buduga za ko loba. Batu baza ko lia sima na yo. Mabe ezate. Oza star. Ye azo lia sima na yo. Edi batate aza ko lia sima na yo. Mutu nyosa ko lia sima na yo. Ndenge batu waliaka sima ya Ferry. Batu waliaka sima ya Inosbi. Batu baza ko lia sima ya Werason. Batu baza ko lia sima ya Kofi Olomide. C'est normal. Batu waliaka sima. Na peta zina batu baza ko lia sima ba pri. Ya ba depite ba mezisye. Pourquoi pas chez nous au Congo. Rezumana mwana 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 m